bonsoir na balandi soya me grabel ka tv eza bino moko suzi code appel masqué o akana ba masolo to solo na même mission na biso to eko pesa bino invitation ba deko avant ya ko banda to komisina no nzambe o aza maître ya tempe ya circonstance o apesi biso moment kitoko bomo na ngabo ya magali boso ya bekran na bino nzamba lola apambola bino nyo soto esika ezwa mi bino to présenter ba condoléance na ba ndeko nyonso o bazali kolela et esengo na ba ye o nyonso tout tozali en bonne santé nzamba lola azwa lokumu o apesi biso mokolo kitoko na ye liboso na bino ko memela bino invitation monene oyo bongo eza na mokolo ya lobby samedi le 26 juin 2021 ya concert na biso oyo wapi bandeko na biso o bolingaka mingi oyo ya nzembo ya groupe ya kunga mia kintwadi ba nzembo wapi oyo ya kikongo oyo epesaka vraiment et pesaka vraiment na koy koloba nini banzembo na tong to yo kakango et pesaka vraiment inspiration moko banzembo wana ezaka banzembo moko tellement kitoko na koloba mingi te na koti kabino na koti la bino moi estrain ndambu ya nzembo wana to landa yango to sepela elongo na bandeko na biso oyo wapi lobby na 18h samedi 26 juin na 18h30 à 20h to se connecter bisonne surtout na YouTube ou na Facebook ya Tison Tumbu. Donc OK kaka na Facebook, OK na YouTube obeti Tison Tumbu o komona live ya o komona live wana oyo wapi ekozala ba lo meme ni bisonne na kata ndako. Ba lo bite ke non maman Megrabel yaka oh na parité donc concert na kati anda ko pina mboka nanga et puis na mboka na ona mboka na yeku na papa mama esika wapi evandi biso isifi kaka ya ko kota na réseaux sociaux obeti tumbu tison oromona live ya banzembo na biso ya concert o wapi ya bande ko na biso ba papa na biso oyo ba yembela kankolo na ndenge ya mikunga mia kintwadi sans plus tarder nyazotika Marlène na sima caméra ameka ko balancer les biso ou Suzy na réalisation ameka ko balancer les biso image wa pi oyo bande mon biso bazoyemba merci beaucoup tozoku Yeah.
a une fin. Nous finirons par partir un jour. Toi qui nous dis, fais-tu le voir? Oui, la mienne est venue. Oui, la mienne est venue. Oui, la mienne est venue. Tout bon banal. Moi qui t'a gagné tout ce lit. N'est ouvert ni bon bébé. Eza vraiment kito komini toyoki yango donc bande ko soki olingi oyokan bande mbango lisusu ko manketé se connecter kaka na tison tsumbu to s'abonner pe bandeko na tison tsumbu et puis to landa oyo wapi live na biso ya lobby la to tele bino mwanda boye stre tam susu bat musus ba ebité bande mbango ezani do bande mbo ya kikongo ba mure ya kikongo donc Luisa beno babo Luisa beso ba bon sono to yoka to yangala la donc to sepela elongo na banda kuna biso na groupe na biso ya Kintwadi oh wapi to tseli bino estre mais lobby suko bokomo nango à l'intégralité de 18h30 jusqu'à 20h et ozala kaka banzembo ki kongo na banzembo ki kongo bino bandeko oyo bolinga kanzembo ki kongo ba tata et ba mama en tout cas boya vraiment ebele to sengi bino bozala connecté ebele vraiment na live ya lobby ou na live ya lelo peut-être tam susu okokuta nango lelo samedi na live na 18h30 o se connecté kaka na o se connecté na Facebook ya Tsumbu Fils ou YouTube ya Tison Tsumbu et puis Facebook pe ya Tison Tsumbu parce que toza na pasteur fils Tsumbu ya mwana écoute mais eza bokobeta Tison Tsumbu na le 2 Facebook na YouTube eza même combo soki bobeti yango en tout cas bokobima et ekobima okokota na conseil wana na concert wana pona to sepela elongo en tout cas na pesi bino ba mbote ebele et merci na ba boni surtout ya Maigre Belka TV na sengi bino samedi le 26 juin de 18h30 à 20h boza la connecté na Tison Tsumbu pona kolanda live wapi oyo groupe na biso ebongisili biso en tout cas tokutani na ba prochaine émission na biso ndenge ezalaka na kati ya Maigre Belka TV mais to bosa na te bandeko eloko moko tango zotala yango tindela ndeko oyo yebi camarade na yo mama na yo cousin non cousine na yo oh peut-être akoki kozala na makambo ya mabe azala kampuku tindela eka banzembo oyo Saint Esprit ekotouche ye en tout cas akoki kotika ba vie ya kimpuku kolia kofula batu vraiment na kanisi estre oyo totie esepelisi biso
to landango vraiment ya mobimba lobby to zala connecté vraiment ebele et to partager yango massivement pona lokumu kati na nkolo. Merci beaucoup, adios, à bientôt na kati ya Megra Belka TV. Bye. C'était mais bon ba memeli biso concert na kati ya ndako oyo wapi bae oto linga ka mikunga miakintwadi na elongo ya papa na biso papa Tizon papa Enoch Tino mama Marie papa Arnold so na bosanite hein, papa Arnold je crois donc équipe mobimba groupe mobimba ya bae o bayembe la kabiso ba pesela kabiso ba nzembo na nzela Facebook na nzela YouTube mikunga miakintwadi donc banzembo oyo wapi tolingaka mingi ya kikongo lokola nga linga mingi monombe kinzope mumbanzayo fumo isumpenyo donc nga oyo na zwinda kuna likolo o wapi nzambe a pesingai donc il faut to bongisaka banda kuna biso na likolo donc banze ma kikongo bongo ezalaka bien lokola embidi ya mambo mekutila kakulendi kuivo vela koe talambange donc ezalaka vraiment na ba émotion ebele et ba bengisi biso ba invité biso ba lobi tokozona biso transporté au COVID moyeto bimezate moyeto ke concert wana ezate mais groupe na biso et meme biso concert na kati ya ndako le 26 en tout cas maman papa se connecté kaka na Tizon Tumbu na YouTube na Tizon Tumbu na Facebook okokuta concert wana en live vraiment nzamba pambola bino na initiative ya kitoko obozwi ya komemela biso concert dans la maison ou concert à la maison vraiment nzamba lola pambola bino balandi nyonso oyo ya Megra Belle obolinga ka Megra Belle ka TV Megra Belle ka TV a sengi bino mama sociale a sengi bino samedi 26 juin 2021 biso nyonso tuto ke na Facebook na YouTube ya Tizon Tumbu tolanda concert wana elongo na ba papa na biso na mama na biso ozala kaka moko kati na nkolo na kati ya groupe tokozala vraiment dessus te bandeko tokozala beni en plus toko se déplacer te tozam soka na kati ya mandaku ofungoli telephone na yo ordinateur na yo télévision na yo tablette na yo pa importe moyen o wapi okolinga kolandela concert ezaka juste ke o disposer ton nom mama o disposer ton nom papa pona kolanda concert wana o wapi eza samedi 26 juin 2021 à partir de 18h30 jusqu'à 20h donc toz ala vraiment na banda kuna biso même na nzele za problème te okoki na okolanda concert na yo eza problème te parce que nzambe tokumisa kae partout tokoki kokumisa nzambe okoki kozana nzela na douche na cuisine wapi ozosala bilanga ozosala wenze ozana kata mutuka okoki kokumisa Zambe. Donc yango samedi 26 juin bisonia surtout bandeko maman de ko papa ba amoureux surtout ba amoureux de Jésus et ba amoureux oyo wapi balinga ka vraiment loyembo ya kunga mia kintwadi tozala wana po tolandaka bango souvent na Facebook mais bani ba sala biso live moko concert moko live bisonia surtout tozala tomona yango to participer vraiment na kati ya concert wana et na pamboli lisusu nzambe na bandeko na biso oyo wapi ya niveau ya Allemagne o bazwaki initiative ya kosunga bandeko na biso basala live basala concert oyoyo nzamba lola apambola bino papa o bozwaki likanisi wana abakisa vraiment esika o wapi bambongo na bino ebimi parce que bo loue studio ba instrument en tout cas nzamba lola azonsi la bino ebele parce que biso o toko bénéficier na yango tozala vraiment béni tozane loko akope saote a famille oza partir Allemagne oyo esungi groupe na biso ke biso nansu to mona bango to landa concert na bango et le 26 juin 2021 merci beaucoup ezaki moko ya bino Suzy Cote appel masqué na kati ya Megra Belle TV donc bae oyo pe boye bi chaîne na biso te bo s'abonner na Megra Belle TV kuna pe tozala ka to le kaka mais samedi to seng na bino
to s'abonner vraiment ebele ebele et puis to bossa na eloko moko te ko partager tango vidéo wana tango to kozala vraiment en concert que to zolanda concert ya bande ko na biso bande ko to bossa na te ko partager mais to partager pour que et comme la bande comme susu oyo tam susu bakozwa libaku ya koyoka ba message o te pona ba se connecter samedi mais to tinde la bon to partager vraiment massivement vraiment to partager et belé bandeko pour te bandeko nyonso esika bazali ba on bénéficier na oyo wapi yonanga to ko bénéficier nango samedi nzamba lola apambola bisonia surtout tous à la rana besoin il y a ma pamboli en tout cas adios et à samedi bye tokoye makati na kolo fondation aide moi ngangai mama na biso souci côte ba devongo mwana suka ya Congo RDC appel masqué kati na kolo yonde bangote yende ba devongo Herman di Minzele. Nae bandeli ezala kaka kayo zame na suka pe ezali kaka yo esika maele abato esuki ayone bandi esika biso tokale zame yo bandi lolenga ya fondation aide moi e banda kosalisa bato kala lisungira bato te kaka lisungi nango moko. Aide moi, ya maman Suzy. Aide moi, ya maman sociale. Aide moi. Loboko moko, esukola kailongite. Loboko moko, etongaka mokate. Maman Suzy, afongoli motema na ye. Fondation Megrabel, et pour moi mon thème. Fondation aide-moi, et pour moi mon thème. Et bengi bino boya, boya kosunga. Boya, bozala na mawa, boya kosunga. Soki bozala bonzambe ya solo, boya kosunga. Fondation, aide-moi, lisungi ya bana mboka. Aide-moi, lisungi ya ba veve. Aide-moi, lisungi à Borfele. Aide-moi, aide-moi, ezali pona kosunga. Fondation yo, ezali pona kosunga. Fondation esalama, esalama na bolinga nzambe. Fondation esalama, esalama na rekomande maya nzambe. Mama Suzy, mwana suka, yaba mama. Maloba na yo nzambe kosaka te. Maloba na yo nzambe ekokisa maka. Yango na mama na biso Suzy kote ba devongo. Nenge oloba nzambe mosali malamu. Akoba, akoba na kosala malamu kolemba te. Tolenge ya mama Suzy fondation. Aide-moi, aide-moi lisungi ya mboka. Aide-moi, ezali pona bana ofele. Aide-moi, aide-moi, ezali pona Congo mobimba. Oh, oh, ezali eloko ya mikolo, kati na nkolo. Yokande maloba, oh, ezana kati. Maloba ya bana nzambe. Nzambe posala mokili, asala yango na boningo. Alinga kabiso pena mokili tozana na bolingo lolenga ya fondation aide-moi bolingo nde etonda ebele mama Suzy kene liboso moka koswa na Megrabel kati na nkolo kende liboso eloko ya nzambe bakangaka yango te fondation oyo ezali ya nzambe. Fondation yo ava esalama inspiration ya nzambe otala bino moko kombo nango aide-moi aide-moi lisungi ya bana Congo
Mama social, badevongo. Boya to sunga fondation aide-moi. Jisunga bana mboka. Zamba tilize kaka. Mombu na estima ya pamba mama Suzi. Oasala, fondation aide-moi. Boya kosunga bana ya Kongo. Moka koswa. Fondation Oyo Ekende Liboso. Kati nankolo Nzambe Pambola, Fondation Aide-moi. Bonzambe ndeza kati na Fondation Oyo. Tala makambo ezo sala. Ba fosa kate kosala bolamu. Bolamu ndeko babota makanango. Lolenga ya mama na biso Suzi. Fondation Oyo aide-moi, ezali pona kosunga ba ofele. Aide-moi, fondation aide-moi. Herman Duminzele. Adios, muchas gracias.